Femme brillante, alléluia. Femme mature, alléluia. Banantuka papa, alléluia. Na ya bibi no na kombo na Yesu. Boza kitoko Tala ba kombo ebele nzamba pesi bino. Amen ba mama. Yambo na ngako banda nazana devoir moko esengeli na sala. Devoir nazana ngo eza ya kopesa nanu merci pa na yawe nzambe. Nzambo abateli yo abateli ngai. Nzambo asepeli ko sangisa biso kati na obisika pona milulu e minene. Nzambo alingi ete mabala ebonga bafoye ebonga nda asangisi biso. Nazo pesa merci epa ya ange ya église oyo pasteur na biso Ngandu Pierre. Papa malamu wa yebi ko fanda na bana na ye puisque tant on est dans un problème so to kimele pa na ye apesa ka biso temps aboya kate. Merci na ngezo kende pa bakambi na ngai oyo bazotalisa tangu nyonso bolingo na bango epa na ngai mama na bango. Ngai na sa mama kulutu awa o nyonso bana na ngai. Mais nazaka na 14 ans. Amen ba mama. Bakambi na ngai Nzamba pambola bino. Ndenge bozo sepela lisusu ete na telema liboso ba santo na kolo pona ko busakola ko ute pa na yawe Nzambe. Merci na ngai nazo pesa na yo mama na ngai. Elenge na ngai mwasi. Oyo otiki misala na yo oye pona koyoka biso. Puisque ceux qui ont zate liloba tokote banet jamais tokote bakit. Nzambe apambola bino. Avec votre permission, nazo senga na koko fanda. Talaka mama kulutu. Ba mama alléluia. Tem na biso ba pesi biso tem amunene ezali une femme mature. En tout cas, basali na Nzambe ba servante de Dieu ba défiler na estrade oyo. Ba lobeli sur une femme mature. Mais koko empêcher biso te to tchata mwani nzaka muke to lobela. Ouais, tali femme na mature azali nani. Amen ba mama. Mama mi betele na maboko pona sana kondime to zali femme mature. Maman nangai na mwa ba recherche amike to sali na lisungi na yawe Nzambe. Liloba Nzambe za kotalisa biso ke une femme mature c'est une femme très intéressante. Puisque soko za na bwanya te soko komélité maman jamais ba ko zo mwana 12 ans, 10 ans, 8 ans kotinde na libal. To mwana wana azana maturité te. Amen ba maman. Une femme mature c'est une femme intelligente. Une femme mature, c'est une femme stable. Donc, c'est une femme qui a la tête posée sur son épaule. Nakansi boloko katana mboko ndenge balobaka. Basi musu bazo benga bango ba tia mutu bakata. Donc, basi baza mutu ka likolo aza posé te. Ata aza mama ya bana mais akosala makambo mona ka lokola mwana muke. Aza posé ata muke te. Une femme mature, c'est une femme qui n'est pas médisante. Amen, ba maman nangai. Moi, je suis azali matira, moi, c'est biloba lobate. Ce que me kotala moi muke, tozo mona ke. Rebecca, les razwati zemi abanemi, ba les zemi one banda ko tunise makasi. Akenda ko consulter Nzambe, Nzambe ayebisa ki ozana deras na libomu na yo. Mais moi, je le connais azalaki matira. Jamais atikala ko betela ta mobile ne lisolo na bombaki. Abombaki pona nini atala soki réellement prophétie wana ekoko kisama Nzambe atalisa ke kolobete mwana ya lek ako dominer ya na ye
na kobomba wana en tant que femme martyre prophétie wana ekokisamaki. Amen ba mama na ngai. Wana toleki toyebi ete femme mature alobaka mingi mingi te. C'est une femme avant de faire n'importe quoi, elle réfléchit. Tozotala apôtre Paul azoloba avant ya koloba, il faut que tourner langue na yo 7 fois. Amen ba mama. Wana tosalai kaka tofungola mwa muke oyo elinko lobi une femme mature, mwaso ya komeli, mwaso azana bwanya pe mayeli, mwaso aza capable ya ko capter likambu, pe ake atangisi na moninga mususu a transformer ye pe akomi mature. Amen ba mama. Soutem o ba pesi biso tozali ko exploiter ezali ete une femme mature et son ménage. Amen, maman nangai. Une femme mature et son ménage. Natang bazolo ba ménage, nazo mona boy. Totala kata na mokili awa, tozo mona, o mona bato a l'état baye. Baye na mapang, bazo sala recensement. Bazo to na maman yo o sala kane. Oh, je suis une femme ménagère. Mais au cause na bana baso pe baso bakoli, jamais ko yoka bato na mwana mwasi likam. Moi, non, je suis élève, je suis étudiante. Mais maman, à tout titre, je suis une femme ménagère. Amen, maman. Donc, c'est na maman na biso Jeanne. Maman, songe biso na lecture. Tangela biso na no Proverbe 18, verset 22. To kana no ya wenzamba lobini place 1. Proverbe 18, verset 22. Proverbe 18, verset 22. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Amen, ba maman. C'est une grâce qu'il obtient de l'éternelle parole du Seigneur. Amen. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de la part de l'éternel. Amen, ba maman nangai. Tout ce monde a besoin de celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman nanga kolemba te toke suka na proverbe wana tangela nga proverbe 14 verset 1 et lobini. Proverbe 14 chapitre 1er et verset 1er totangi na kombo na Yesu. Amen. La femme sage bâtit sa maison. Et la femme insensée la renverse de ses propres mains, parole du Seigneur. Amen. Amen, ba maman nangai. Totangi liboso na proverbe ba lobi, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Totangi suka na proverbe 14 verset 1 et lobi, une femme sage bâtit sa maison. Et l'insensé fait quoi? Il les renverse de ses propres mains. Amen, ba maman nangai. Ezana mutu moko ya bwanya o mokili mobimbo eyebi yende mutu akoma buko ya proverbe na kombo ya roi Salomon. Papa oyo ameki kosa la différence oyo ezali ko exister entre une femme bonheur et une femme mature, une femme sage qui bâtit sa maison. Amen ba maman. Totali kolobete okoko swa mwasi. Mwasi bien sûr ça porte bonheur. Mais ce qu'azali maturité et ça passe. Amen ba maman. Okomona ata saboti ban makambo azosala makambo lokola mwana muke. Mais une femme sage qui est mature, c'est une femme qui sait bâtir sa maison. Maman tikana biso na poko alléluia te. Komi mona pamba te. Nazo yebiso te ndengo zawana. Vous êtes une ministre établie par Seigneur Jésus-Christ. Et tu as aussi ton cabinet. Ndemo mona ka ba ministre nyoso bazana ba cabinet. Yo poza ministre. Ozana cabinet na yo. Cabinet na yo ezali composé na ba membre ya cabinet bazali mobali na yo, bana na yo, na ba membre ya famille. Potam so ofanda na nda okofanda ka yo moko te. Okofanda ta oboti bana ozana bana na mobali na azali ndeko moko ya famille mibale misatu bakoko yezala sima na yo ezala sima papa. Amen ba mama. Nazo biso ke mama na ngai ozana droit na erreur te. Oza mwasi ozana charge monene. Pena cabinet na yo ba ke oza pena ba département. Amen ba mama.
oza mutoko komi négligé te. Nzambe tout d'abord na mukanda Somme 139 loba nzambe za kotalisa biso koloba ete tu es une créature si merveilleuse de la part de Dieu. Nzambe apesi yo bokonzi, nzambe atomboli yo. Mama biso nyonso toyebi ke kufa ekotaki na mokili na nzela mwasi, lobiko mpe ekoti na mokili kaka na nzela mwasi. Amen ba mama. Mais mwasi oyo azali femme nature, mwasi oyo nzambe atomboli ye, Seigneur Christ akomisi ye ministre kati na foyer na yo, na libota na yo, na ndako na yo. Mama, babengi yo femme mature puisque oza mwasi babali yo, mobali wana lera bali yo aye na yo, atiki yo na balabala te, aye ati yo na ndako. Mama, ndako no ezala eza studio, ndako no ezala eza chambre salon, ndako no ezala oza na appartement munene na biloko nyonso tu na kati, ezaka kombo ndako. Amen mama. Eloko ni yoko kosala. Nzambe oyo ya biso azali nzambe oyo alobi ete azali nzambe ya ordre. Mama na nga tangela biso kaka Exode 19 verset 6. Nzambe alobi nini? 6a tanga partie 1. Exode 19 verset 6 totangi na kombo na Yesu. Amen. Vous serez pour moi un royaume de sacrificateurs. Amen. Et une nation sainte, parole du Seigneur. Amen. Zamba saponi yo. Mama zamba alingi yo, zambe aponi yo. Zamba aponi yo po amoni ete yo koki. Moi so azali mature, azali moi so azali conduit par le Saint-Esprit. Azali moi so amipesi totalement na makambo ya Nzambe. Azali moi so azotambola kati na kobanga Nzambe. Nzambe ya biso azali nzambe ya désordre te, azali nzambe ya ordre. Amen ba mama. Na kati ya ndako na yo mama na ngai, ndenge tozolobela makambo ya ndako, so tozoloba ménage etali kaka ndako, etali ndako. Tokokota na chambre, tokokota na cuisine, tokobima na salon, tokokota tina ba douche. Amen mama. Nzambe ya biso azali nzambe ya ordre, azali nzambe ya désordre te. Esengeli yo mwasi ozali matire, mwasi oyo akomela, ozala na ordre na ndako na yo. Oyeba kotie eloko nyonso na mulongo na place na yango, okozala mwasi ya désordre te, puisque notre Dieu c'est un Dieu d'ordre. Amen mama. Ordre wana ezobanda kaka nano epa na yo moko, yo oyo ba établir ministre. Mama, Nzambe alingi yo, Nzambe alingi nga. Nzambe atie biso ba ministre ya bandako na biso, na ba foyer na biso, na ba ménage na biso. Nzambe alingi biso. Esengeli biso tozala na ordre. Soki tokei na mukandaka ya proverbe oyo ya Salomon, na proverbe 31, obandi na verset 10, kita tina 7 na 30, eza devoir na pesi bino po ezali teste moko eza mulai. Tokotanga ngote. Okomona makambo mwasi wana proverbe 31 azalaki mwasi moko dynamique. Amen ba mama. Mwasi azakola muka tongo tongo. Azoke babenge balobi mwasi azalaki lokola navire marchand. Azoke ndakoluka eloko akolia na musika. Mwasi oyo azakolia li papa reste. Mwasi azakoboma libota na ina nzala te. Mais yo en tant que femme mature na yebisuete maturité bandana na nzoto no moko. Amen ba mama na ngai. Mama, lolenge nini yo kokozala. Liloba Nzambe eza kotalisa biso ete mwasi nyonso esengeli asala makasi po asepelisa mobali na ye. Mama yo lamukaka na tongo. Lero olamukaka na tongo ozelaka papa abima yo tekali kolamuka olalika na mbeti. To yo lamukaka liboso ya papa. Konsenga na zo pese ezalete malamu yo lamuka liboso ya papa. Amen ba mama. Lamukaka liboso ya papa, eloko ya liboso kosala, il faut simba mai, mama il faut sukola. Malamu mobali no azobima na image no mususu. Mama il faut yozala une femme prête à sortir. Ozobima te, osukoli, olati bien, ozalo kola moto ozobima mais ozokende place moko te. Tant papa azoya kobima, akuti yo déjà osukoli. Akotona olibima, olibina zobima te. Après que skolande ko s'occuper na makambo anda. Mama yo kende kota na cuisine osukoli na note. Tolala kana butu to sabato. Oko kwanza partout. Omiyebite.
lero kala mukana tongo ke simba kabilo kwa koli ten maman il faut qu'on soukole maman qu'on soukola aux amois une femme mature moi so akomela moi so akoli il faut yeba ko soukole soukola nzoto no bien soukola nzoto no bien mama nangai ezana ba mama mususu ba yeba ko soukola nzoto te boli msangai okomona olekana na moninga mwasi boyo oyoki esolo mutoki oyoki esolo mutoki maman boyebi boulevard oyo kabolaka les deux maisons boyebi yango les deux maisons mur séparateur il faut que soukolango bien surtout bandeko nzamba pambola bango na santé nzamba pesa bango ba maison ya minene ba voisine wana boulevard wana il faut soukolango bien maman soko zo soukolango bien ozo risquer un jour papa yebiso ça sent mauvais. Amen maman nangai. Pona nini mutoki. Yozo skola bien te. Mutoki ana zo kiteke vandika wan. E kiteke vandika wan. Ego dégager solo. Et combien de temps attend en fait? Oyo papa yebiso na uka solo moko mabe. Yo komi tuno. Ngana skola. Solo mabe zo uta wapi. O skola ka bien te. O skola ka boulevard weza ko kabola les deux maisons na o bien te maman nangai. Il faut être propre. Le banzambe ya moko ezotali soko lobete moi sinyo so esengeli asala tupo asepelisa mobali na ye mama yo ko vanda bande tongo etanaki oko yo ko skola 15h 16h ozelaka na butu po ya ko skola des fois ko skola te olembi OK on ke ko lalisa mwana osali misala okende boyosonga boy ma ko laisser comme salité misala ndako OK kana na lalisa mwana oche mwana na mbeto na yo na mwana pongie lero kolala mama makolo salite papa azonga ya kuti olali position couché tala makolo wa mama bolimbisa ngai lokola libata kende usenga aspirine pa munganga amen ba mama na ngai femme matira ko sala bongo te amen ba mama makambo tozoloba tozo sekeza bien mais photo tia on a misala. Par manque de maturité, basi mingi babungisa ba mariage na bango. Mabale ekufa. Kaka po mwasi ona lembi. Mwasi askola ka biente. Mama weba ke na sama bela pe toka. Na sama bela na biso toka ka makasi. Mama weba koskwa na sama bele te. Mama weba koskwa na sama pekate. Mutolu na yo. Yo muto munena mutolu ekota. Mutoke yake vanda kwa na salite zoka ngamawana. Oyeba kate un jour nazo nano ata songa esui na sukola mutolo na nga très bien na sukola na sama bele na sukola mapeka na nga bien ozo négliger moi makambo amike mike ozo négliger wan ndezo memo na ruine makambo wan nde koko yako bomelo libala mama na ngai likambo nini ndeko na ngai mama oyeba kateke na lata pe sous-vêtement ya propre ya bien. Le quoi les sous-vêtements et battement, yo le ta sous-vêtements kaya kotobok. Sous-vêtements kaya mula na lo bien, sous-vêtements na mula uzo som okola nangoti. Amen ba mama nangai. Somba ya tai na yo. Sous-vêtements no soignango. Sukola ngo bien, tiaka moi javel moko léger. Tandango na moyi. Kubomba ka sous-vêtements no na singa na chambre te ya okozo ba infection. Être en bonne santé c'est une richesse. Sokozui ba infection okopesa ka papa o passe mama ebo musto ki sous-vêtement na yo moko ya ngwana ekomi etoboki ozolataka sous-vêtement za kombi lilo banzambe za kote soko lobete 1 + 1 est égal à 1 na mariage ce que lelo yo sous-vêtement no zokipa ngote ebongo ya papa boni ya mibali lelo bazo tambola mutakala na nzela aussi longtemps ba sous-vêtement za ba 500 francs okipaka ko sombela mobile na ta sous-vêtement te une femme mature sous-vêtement ya 1000 francs 1500 ezali ba décalé ngana te kana sana mais yo ki para papa te tala salela mobali o makambo malamu mama mobali o ya aye abali epa na bino alongolo na mbeto bo banda kolala batu misatu mine oya tia mutu boy oya tia makolo boy aye apesi o valeur amemi epa l'état amemi o na église na miso ya wenzambe epa baboti déjà ya sazalaki sikoyo zo mona mobali o komi ko minimiser likambo kolata nezo lobele le côté chaussette apambo yeba kosombela mobali te mama olingini
yebisanga eloko yo lingi maturité ezali wapi aza chéri na yo mutu akokipe bien nde ye wana mutu akosoigne nde ye wana balobaka lesa mpunda mpunda mpe asala nini alesa yo soki yo oza kolesa papa bien te ozokipe ye bien te bilamba na ye olingi kosokipe nango te mobali oyo abanda konéglige yo mama nazoyebi biso osala erreur bakamikaze bakoma mama na ngai bana oyo bamelaka bamo français olia apesa bonjour okoyoka azola bonjour yo kuna na démarche na yo ezotémoigne ata une femme mature te ozotambola na divagation soda akosa mais il faut ozala mpe na démarche ya mwasi libali na te okoki kotire mpe mobali na yo atire ye mpe yo oza bongo te bilamba papa ozokipe te mais nzambe atalisi biso koloba te yo oza mosungi ya mobali soki papa abali oyo atie opembeni na ye oza mopanzi ya mipanzi na ye nzambe ayebaki il faut s'occuper na bilamba na ye s'occuper na basous-vêtements il faut sukola yango très bien boyebaka sous-vêtements barepasaka il faut repasser sous-vêtements papa il faut repasser yango il faut papa azala à l'aise akotémoigner yo ata epa baningane mosusu soki ozotie mal à l'aise mama nazoyebisa o nauti koyebisa oke bakamikaze bakomi mama na ngai omoni akutani na eka na nzela boye olia apesa ye bonjour yo kuta opesaka papa bonjour te opesaka ye bonjour te ozala kola soda na kati ya ndako une femme mature maturité eza wapi mwana mwasi oyo akopesa papa o bonjour ya respect kapo abende pembeni na ye ça va mais yo jamais otuna papa ça va ata alali na fièvre etali yo te ozosala semblant mama mwana nanga Sandra alobaki awa alobi kufela mobali oyeba pasi tonanga mama nona betelo lisolo nazalaki mpe na mobali nazalaki mpe mwasi ya libala mais lere mobali akufi oyo nyonso namonaki ezalaki pete ekomelaki nga makasi bandeko na ngai nakoma kolela tongo pokwa mais yo oyo nzambe asali grâce papa aza nanu lengela papa oyo olie oaktivaka baunité oaktivaka bamega active bolingo mama na ngai active bolingo talisa mobali no bolingo à 100%. Lengela mobali oyo. Maman, na uti koloba oyo ete être en bonne santé, c'est une richesse. Okozala na mobali, mobali azali sous régime, ba maladie ekomi ebele, botalaka ba situation mboka na biso. Botala dévaluation ya monnaie na mboka na biso comme pesa mibali maladie ya ba tension. Balobi ali ya boité. Mais yo tango ba ko pesa mbongo somba biloko, oza ko privilégier ban. Maman, bana wana ba uti papa poit. Si papa azana bomo, bana ba osala bien te. Na ko privilégier na mobali na ngai. Mbongo ateza muke, je dois tout faire. Pour mobali na ngai lia eloko esengele alia. Na ko kotisa ko bebisa régime ya mobali na ngai pona bana te. Bana nga bali ya kwiste pona ye ozolo ba ye wana nani mobali oyo apesi yo valeur alongole na mbeto bozangola la batu misatu mini amemi yo na ndaku na ye okombi olala na mbeto na yo moko bwaka lokolo boza yo moko misongisa boza yo moko amen ba mama na ngai na ko privilégier na mobali na ngai. D'ailleurs nous avons un Dieu de multiplication. Maman osombi eloko ateza moke soko lambi une femme mature. Une femme qui est conduite par le Saint-Esprit. Na kofuka mana bondeli nsambo yanga. Na yebisi toi tu es le Dieu de multiplication. Kolo nanga ezali muke. Kasi yo koyeba na ko multiplier yango. Salelanga multiplication le lengo sela qui fait ya sarepta. Nsamba ko sala. Nous avons un Dieu qui est capable de tout. Mais pas na yo nanga eza bongo te. Tozotala nyonso. Tosala ndenge to moyi pona ni pona konyokola mobali mama nanga na zebi soki lelo papa azate okobanda kolila lelo ke indépendant ko akosunga lobi okefuna lobi ba ko bengo ndoki obomaki mobali no po banda ko ya ko déranger biso ekosala passe makasi na motema. Amen ba mama nazolo baboye na koko bosana te ngana za veuve na katikati na biso pe ba veuve bazali ba femme seule bazali ba jeune fille bazali. Maman veuve lokola ngai
Yo zolo makambo etalinga na ninga na sana na mobali te. Mama uzana bana. Peut-être uzana bana o babali, ezala ya basi, ezala ya mibali. Bana o bazana charge na yo. Ba département no bangoana bazana charge na yo. Il faut banda côté ya pe bana na yo. Il faut pe banda ko intercéder pour na bana oyo. Okoko tika bango te. Ata bana ba voisin mama soko moni aza ko tambola malamu te moninga mwasi. Yo oyo soka lilobo ya une femme mature. C'est une grâce imméritée de la part de Dieu. Nzamba sali ongolo ya ko lilobo. Kenda pe partager na baninga msusu ata ya libota na yo. Ata baza musika. Ndeka ochaka mega wana bengi obantiko betele lisolo. Etala biso na église na biso bateya ki biso sur une femme mature. Yo kuna ezande nini. Femme seule. Okozala na ban. Maman. Salela makambu oyo. À la longue. Ekosunga yo, ekosunga bana na yo. Ekosunga yo, ekosunga bana na yo. Une femme mature, quand tu n'as pas na maîtrise, ayebi ko maîtriser situation yons. Maman, yo na kati anda kusoba yelo sang ke bakuti mobile na na kwenkuna na mobile réaction des akandeni en tant qu'une femme mature. Okenda kono kangeli puto lati kola na sokenda kobu. Jamais. Ko sala bongo te. Yebi sanzamba mobile yondo pesingai. O wana na ebike asa moyibi alinga yiba mobile na nganzambe na ngai. Mengana lingocha dégoût total. Ya mwaswana na motema mobile na ngai. Oyo ko seng ya mwana nzamba ko salela. Amen ba mama na ngai. Femme seule. Nzambe alingi yo mingi. Nzambe azana considération makasi pa na yo. Okozala pe na bana. Musala na yo. Kotalisa bana wana nzela ya malamu. Bana wana pe bakola. Bana wana batambola pe kati na kobanga nzambe. Le bazambe zotalisa biso ko lobete nous devons inculquer à nos enfants les choses de Dieu. Pote tamba na wana bakola bakoyeba na kolonga na nzela wana. Na kati ya ndako na yo. Femme seule, femme veuve. Otalisa bana makambo nzambe. Mama na ngai. Yo kutu il faut la intercesseuse munena pona bana na yo pona mobile na yo soko za na mbali te soko za veuve soko za femme seule. Bondela pona bana. Bondela pona basi ya bana na yo, bondela pona mibali ya bana na yo. Tozana ba bokilo. Tozana ba koko ata baza bana mike. Faut to wanda kosambela pona bango. L'un ou l'autre jour nzamba kosunga bango pe ba koma mature. Ba jeune sœur alléluia. Ba jeune sœur bo pepa nana lingo mona bino bo pepa nana. Bozaba na basi alibaku malamu. Elenge na nga mwasi. Yo oyo so kamakambo ozama mwasi alibaku malamu. Ozama mwasi alibaku malamu puisque ozo kamakambo oyo kotonga pe bomo na yo. Yaya ata yo so baby saki. Bazo loba nzela oyo batu batambola kate. Nzela wana ebota kamatiti. Amen ma sœur. Nzela wana ebota kamatiti. Obebisaki quelque part. Ndengo zoyo kaliloba oyo. Na bondelio na kombo na Yesu Kristo. Il faut bongwana. Otika banzela nyonso mabe nzamba akopambola yo. Amen jeune sœur. Yaya mibali. Mobali oyo ya solo ya kabala mwasi. Akoyebisa eteke. Tika na ntomeka. Omeka nini? Yebisanga eloko yolu nyomeka na nsoto wa mwana na ngai. Okomisi ena. Matembela restaurant. Nzuma restaurant. Balambi ndakala mbinzo Thompson quiz. Poulet mayo kaka. Oya komeka. Yebisa ye papa. Tina pas droit. Nzambe na ngai yebisa nga bongo ti. Oza mwana mwasi oza na valeur dans miso yawe nzambe. Il faut mi battre. La virginité d'une fille se paye. Et ça n'a pas de mususu ba maman na ngati kana ebisa bino ba pesa ko offrande pour la virginité abana na bango. Yo mwana mwasi ozana na vierge. Battre la virginité na yo maman na ngaki ofuta yo ezana ba bénédiction ezali na virginité. Ezali penza bana na ngai. Yo oyo pe oso bebisi. Nous avons un Dieu qui est compatissant et miséricordieux. Nzambe wana limbisaka. Luka yekati na solo. Nzambe akotika yo ti. Nzambe ako restaurer vie na yo.
puisqu'il est le restaurateur. Ako restaurer vie na yo, nzambe akopesa mobali ya vie na yo. Nazo yebiso mwana ngai ete yo zali tiré de quelque part. Ozana esika nzambe abimisaki yo. Obima wa hasard te. Mobali wana nzambe akenda kotoka ye. Akoya na ye ti place yo zali. Amen elenge na ngai. Kokenda kondima biloko apampamba wana te. Wana ezali ko détruire vie na yo. Amen ba mama. Na lobie na otay ko loba wete ozana cabinet na yo. Na cabinet na yo. Ozana ba département. Tozo kota na département ya éducation. Pona ban. Na sina flasher mwandam. Olobete tozana bana ya baspe ya mibali. Mama yo fandi na bana na ndako. Ozali kamunyo nazo kasoni. Na kolobela bango ndeni. Ukolobela bango ndeni nani akwa koloba na place na yo. Esprit oya wenzamba acheka tina biseza ya timidité te. Nzamba pesi biso esprit oya courage ya kolobela mutulika mundenge zali. Mama, na ndako na okozala na basemeki banoko bazali. Lelo yo mokili se beba ba mama na ngai. Inceste zo sale makati na ndako na yo. Yo mama soko koti kolala olali omibosa. Mukoloni osola mukina butolo bina telema na kendo tala bana nga balali ndingini. Me yo lali. Bazo yibelo bana. Bako dobe bana noka na ndako na. Yo kufina pom. Amen ba mama. Mama, nzamba ala musayo ala musangai. Toza la ba femme éveillée. Tozo la mkakapo na obeta kama solo pam. Tozo la mkakapo na kosala makambo esangati. To la muka na éducation bana na biso. Totali sabana na biso bizaleli ya malamu. Likamso na ngana loba na ngana bosa na bolimisanga ba mama. Ezana mama mususu omona la muki na tongo. Mama zubima na chambre ba mama na ngana liputa na tolo. Ozauta na chambre nona liputa na tolo bimili bana. Mama yo bimi na chambre na liputa na tolo bimili bana. Tamsu na buto betaki nsango na sekuna kalba ezati. Mopaya awele kanena nzela mbo alandi embango. Mama wana talelo biene kimela na lopango. Ayeka boy na porte na ona ndako jiwi. Mbo wana ye akangio na liputa boto leo liputa. Mama okota na ndako okovanda na se. Amen ba mama. Mama nangana zo conseiller yo. Soko la mkina tonde woto utiko loba loboko na cantine na kati ya douche. Suko la bien ndende utiko loba. Bongisa nzoto na yo. Kozala na bitida ko bimani banda na liputa na tolte, ça n'honore pas. Ce n'est pas bien. C'est honteux. Soko sana bana ko sabana soni mukolo mususu. Mbwa ko yako bendo liputa. O kota na ndako no mutaka lewo ko fanda na se obata. Amen ba mama. Tozolo bela likambwa bana. Lobela bana. Soko zana bana basi ebisa bana no basi bana na ngai bo batela la virginité na bino. Au moins d'éducation nous devons associer Dieu. Parce que de nous-mêmes, nous ne pouvons rien faire. Il faut associer Nzambe. Nzambe na pesanga malobonga na kosola na bana na ngai. Malobonga na koyebisa bango esimba mitema na bango bana bayoka. Malobonga elatisa mananguya molimo na yo. Amen ba mama na ngai. Okote omona ka mwana bo yo. Olingo yoka te yo. Zelat. Yo tikali ka onso zem. Mama maloba nini osobimisa munoko na yo. Yo nde parent. Yo nde nzambe ya se. Ozo confesser mabe pona mwana pona nini. Olio bonde na nzambe oloba nzambe na ngai. Bana na nga baso mabala malamu. Bana nga babebisa bango te. Bana nga bayeba yo. Bana nga batambola kati na kobanga yo. Yo zo prophétiser olobi zela. Yo lengo yoka te. Bako sente yo tokotala esika kosuka. Akoyo kosuka epa na yo mama. Awaka na makolono po ezana esika mso akokende te. Amen ba mama na ngai. To yeba ni toko kosala. Maloba ni toko ko bimisa liboso bana. Ezala ya mibali mama koyoka soni te. Yebisa tika kosimba ka bana bato okoya ko mema ngambo. Talisa mwana liloba nzambe. Solola na bana bien. Kotika la bana laisser aller te. Liloba nzambe kuto ezoloba mukongwa ya zoba ebonga na fimbo. Te ya mwana. Ero moko lele nanu lini. Ero mso bengi ovandisi ye woso sambe.
ovandi sur le mwana nga oyo ozosala eza malamu te bavandaka boye te. Amen ba mama na ngai. Soki ozosala bongo te mama na ngai bakobenga femme mature te. Éducation bana soki ebebi lelo na lobi mama yebaka ebana na biso tozobota troisième âge na biso eza na maboko ya bana na biso. Soki lelo tobebisi mama bakobenga biso bandoki bakobenga ndoki okozanga na liputa kolata bakobenga ndoki. Mais soki lelo yo oza kosokipe na bana na yo ozobondela mpo na classe ya bana ozotinda bango na nzela malamu ozomema bango na église bana otango bakokolo bakozala bénédiction mpo na yo mpo na église mpe mpo na mboka. Amen bamama na ngai. Bana na biso liloba nzambe eza kotalisa biso koloba ete que les fruits de vos entrailles soient bénis. Nzambe alobi yango pamba te nzambe ayebaki ete ifo bana na biso bapambwa biso mpe baboti il faut tobimisa baparole ya bénédiction likolo ya bomo ya bana na biso. Amen bamama. Mama na ngai tokenda na cuisine mpo likambo tozolobela mingi ezali ménage oyo etali misala ndako. Mama ti lelo mama na ngai cuisine ezalaka ndenge nini? Mama ti lelo yopesaka bato mai na kopa kopale oye nango mpe kiti na maboko yokopesa monene soni. Mama mikolo modernisation bakoma koservir bato mai na bavere epuis vere wana ofoti yango na plateau osimbi plateau bien kamwa démarche bien ya femme matire. Alléluia. Kotambola te lokola soda abosani sukutu na ndako akomi kozonga mbango akende korécupere. Papa ye auti mosala. Mama yo yambaka papa bieka soko omoni aye na sachet te il faut yamba ye à tout moment ozoyamba ye bien. Pesa ye mai wana obengi mwana Dorcas kende opesa papa no mai nalobi ye papa abalaki yo to abalaki Dorcas. Oza na verre na yo ya bien Jeannette pesa na mai ozwi verre otieli papa mai otie na plateau oye nango na maboko mibale oyo koservir mobali na yo chéri na yo mikolo nyonso okuti bamama bakomi benga mibali na bango kaka papa papa na abotelaki wapi aza chéri na yo de tous les temps de tous les jours. Soki okebenga ye na ndenge wana eka chéri tu sais que tu es de tous les temps de tous les jours. Mon chéri moi je t'aime. Naza na mwana nga moko awa modele ayambelaka apela mbali na ye esalaka ngai esengo nga bana ngai awa bazalaka bien babengaka mibali na bango bien ata mobali abenga ye na telefone ayambaka na yo kaka esengo ya kosakana te. Mais yo oza soki papa abengi yo surtout soki aye maboko pamba yo omoni ye pamba mama nzambe nde apambolaka nzambe atie pembeni ya papa mpo yo obondela mpo na nzambe apambola yo lokola oyo olingi basashe abanda koyela yo basashe mikolo nyonso. Mais ezala ya ngai te qui peut papa bien nazolobaka mpo na mai te. Être en bonne santé c'est une richesse. Olesaka papa biloko nini oleselaka ngai papa na ngai tika ngai nabenge papa mpo te abali yo oza mwana na ngai kolesa eba ngai te. Ngai esilisaka makasi ya mobali nde okomi soki omoni soki nde na kati ya ndako yo moto ya liboso il femme matire azanga kobomba sekret ya ndako na ye ozaka pwa ma chère nayebiso nini mobali oyo mpenza ngai libali na boma mama ezaka so na meka kosala abima te nde nini yo olesaka ebien te oyebi kotonga nzoto te balobaka alesa mpunda mpe asala nini alesa yo ozolesa ebien te oyebi akolambela mobali mbinzo te batie mwa mwamba moke oyebi akolambela papa épinard te mateso olamba yango ya bien mwa mbisi akoka ata ya moke otie na kata epesa ne fiske ata solo toyebi ke mokili ekomi pasi me bongisa mama kaka na mwa moke yo oza nango wana na lisungi ya yawe nzambe okolesa libota na yo bien cuisine na yo oza koentretenir yango ndenge nini epuis mai oza kopesa papa nzambe asala grâce osombaki Rama Thompson otie na congélateur makila etangi na congélateur bidon mai otie ka wana mai wana oza kopesa soloise. Mama nayebisi yo boye à partir d'aujourd'hui soko omoni ke congélateur na ngai eza na mwa soloise pangusango bien kosokola na savon te mama alléluia koutiliser savon te mpo soki oza koutiliser savon na congélateur ekobanda kokanga baglace te
Bangusa on ka bien na mai, kausa on bien. Zoka mabele otolia kawana. Obateka. Tiana les 4 ko ya congélateur, kanga congélateur. Mabele wana eko absorber solo nyoso azé wana. Kende ko meka ko monde. Okoyoka sous solo te. Oye otiema, comme ça ce papa est au verre. Et ça l'est propre. Osaka na serviette ko panguser la verre. Toka serviette panguser la basani yango na za ko utiliser na ba verre. Et ça bongo te. Zala na serviette propre pour na ba verre. Zala na serviette propre pour na basani. Et puis, naza ko interdire au maman, ko tiela ka mwana na ngai ya mobali biloko na basani ya plastique te. Bakasable ezali eza cher te maman na ngai, basani ya mbele. Osombi, basani ya mbele. O servir mobali no bien te maman na ngai. Chéri na yo. Tali se bolingo. Yozo kendo ibandina nbono kendo kusoma basani ya plastique oya ko tia na ndako. Obanda ko tiela mobile no biloko na basani ya plastique. Te. Eza bongo te maman. Soma basani ya mbele, eza cher te. Soki kozala ya cher, nandimte ko mba 5000. Amen ba maman. Tozo okana bien. Cuisine na yo maman. Tolobeli kamba congélateur. Amen. Sukola basani bien. Basani etikala na mafuta te. Oyeba ke mira cuisine basukola kango. Il faut sukola mira cuisine na yo. Il faut torchonner cuisine na yo. Pangusa sokoza no armoire na yo pangusa bien obo mtsa bien. Maman minute etikala muke tokoti na chambre. Les lits conjugales. Mbetu ezali lié ya repos. Mbetu ezali lié ya production. Mbetu ezali lié sacré. Maman, yozo longo na masolo no ya maputa ya femme ya journée de la femme. Ok, zela na papa likolo mbetu. Mbetu ezeska obeta masolo wana te. Sokoza na posa ko betele masolo wana zela ye kuna na salon. Mama yoko uta ko sukolo ye na bilamba ma tiba sous-vêtement no yoko bwa ka likolo mbetu. Maman, il faut yeba ko sala pe différence. Na chambre na yo. Chambre tam soza anda kwa chambre na salon to boite. À la longue nzamba ko pambola ko pesa anda kwa mnene. Ozozwa panye ochaka ba sous-vêtement ya papa ya ochaka ya bana na ya yomoko. Kinchesa makambo beba molili ko ma partout. Papa la mukitongo tonga linga kende musala yo po mitanje na mbeto la mukaka na tongo te. Ozalo ko la femme ya proverbe 31 te. Olal papa ko miko palpe. Nzambe pa pambola ki yo na bana talama aloketu minene. Papa zwi sous-vêtement mwana lati. Yo na sa pongi. Maman, talak désordre. Et pourtant nous avons un Dieu d'ordre. Kosangisa bilamba papa na ya bana te maman. Kosangisa bilamba no ya bana te. Kosangisa ta ya yo na ya papa po ebani ke ya yo za ya mwasi. Sous-vêtement ya mbali kise na ya mwasi. Mezana basi msubalata ka ba sous-vêtement meba. Yo zozo ya papa osangisa na ya bana. Papa ake azu ya mwana lati. Ake na musala yuki posa kosesula. Jake nlata la lobi nzamba lola. Abomination. Na lati sous-vêtement mwana. Pona nini. Mama une femme matira. Zana ordre na makambu nyonso. Mama tia ordre na ménage na yo. Mbongo ataba pesi yo muke mama na nga sambela nzambe. To uti koloba ete. Notre Dieu c'est un Dieu de multiplication. Nzamba ko salo bikama respecter régime papa batela papa oyo azala na bomo oyo. Nzamba lobite to kokufa noki. Nzambe na biso alobi nous allons mourir à 16 d'âge. Mais pour la nuit olingo boma papa avant. Respecter régime kolia na ye. Batela e malamu. Bilamba ne s'occuper na bilamba na ye. Sokole bilamba na ye très bien. Ata azana ngumingi te. Ata ya yo moko eza mingi te. Mais c'est la propre. Amen, maman nangai. Maman, zala moi c'est à l'osambo. Zala moi soit azali éveillé. Une femme mature. Ou azali éveillé. Une femme mature. Ou assemble la kapona mbali na ye pona bana na ye. Tous à la tête, le kola ba museka o ya zoba ya mitani. Mais tous à le kola ba museka mayeli. Seigneur Jésus-Christ azana nzela. En tant que femme mature, akokute lo lenge nini, okokende to kotikal. Maturité eza wapi.
eloko nini ya kokotalisa tozali femme martyre miroir nini okokomitola mpo oyeba ete nakomi martyre eza kaka kati na liloba na Yawe Nzambe. Amen mama na ngai. Mwasi oyo azali martyre azali mwasi azali koméditer parole de Dieu. Mwasi oyo azali martyre azali mwasi azali kotika ete Molimo Santo ekamba ye. Mwasi oyo azali martyre azali mwasi ya biloba loba te. Na nzela ya biloba loba mingi babungisa babelela na bango, babungisa mabala, babungisa misala. Yebaka komibatela. Maturité wana ekende tie pa bana. Po ete mokolo Yesu akozonga tozanga bokonzi na lola te. Tika ete Molimo Santo ayebi kote ya koleka biso ate ya lisusu biso nyonso epuis te bana komettre maloba oyo en pratique bana kobota mbumi na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola bino.